Bandeko balandi nyonso na pese bino mbote mbote mingi ya bino ndeko kongo alenga mwana ya fumo kimbangu ya solo bandeko lelo ezali mokolo ya poso oyo tozelaki donc ezali mokolo ya poso pe mokolo ya yenga oyo tozelaki ba resultat ya cour constitutionnelle na biso ya République démocratique du Congo pote ya solo ba annoncer officiellement est-ce que ezali Félix Tshisekedi Tshilombo moto a gagné tout ezali bongo Martin Fayulu Madidi kasi ya solo bandeko cour constitutionnelle na biso ewuti kokata makambo nyonso ya solo Félix Tshilombo yeyo yende azali bongo président officiel na République démocratique du Congo donc cinquième président ya mboka ya RDC ezali bongo elombe mobali Félix Yeyo. Ya solo boyebi ke élection na biso eliki na lolenge moko ezali première fois na monde pote ya solo belection eleka na modele oyo eleki. Ba contestation ezali ebele, bato ebele ba lobi makambo ebele, tozeli une semaine po ba annoncer officiellement ba résultat na CENI kasi ya solo suka na yango. Tomoni ke ya solo cour constitutionnelle na biso e kati makambo ke ya solo Félix Tshilombo Tshisekedi yende moto a gagné ba élection oyo ezali na mboka ya Congo ezalaki bongo le 30 décembre 2018 Félix Tshisekedi Tshilombo 5e président na yebi ke ya solo bandeko bele bakobeta mabaku pote ya solo boyebi ke likambo etali lokola azali moluba bandeko na ngai ezali kokoso makasi na mboka ya Congo Martin Fayulu azali moko azali bongo moto ya bandundu ye akotaki recours na ye kasi cour e rejete recours ya Martin Fayulu parce que azali na be prévité oyo ye akotisi recours na kati ya cour constitutionnel ya République démocratique du Congo. Donc Félix Tshisekedi Tshilombo, président de la République officiellement ba annoncé yango. Toyoka ye pe maloba mwa moke oyo ye aselaki koloba pote ya solo yambo ete akoma na esika oyo akomi. Tolanda ye na bokebi. Matondo mingi. Solo bandeko na bandi bolandi Félix Tshisekedi oto bengi Tshilombo maboko pembe bandeko ya IDPS bazali na bosepeli makasi pote ya solo ye asili kolonga ba election oyo CENI ewuti konose malgré bomoni ke ba election elekaki na lolenge oyo eleki kasi ya solo bandeko lelo ye abimi bongo kasi ya solo boyebi ke pasi oyo ezali na bakongolais ezali kaka ke ya solo Kabila na mouvement na ye ya PPRD batikeli na Congo ekosuka ndenge nini Félix na bato ya FCC oyo tobengi bato ya PPRD ekosuka ndenge nini ba président ya Union africaine bango nyonso tout bakoya bongo na kati ya mboka ya Congo lundi ekozala nini bakosolola nini bandeko toyebi te kasi ya solo bandeko tomata tokita Félix Tshilombo Tshisekedi yende moto akomi bongo 5e président ya République démocratique du Congo donc yeyo elombe mobali. Donc Félix Tshilombo Tshisekedi a gagné ba élection ya République démocratique du Congo. Bayeba so balandaka koko alenga na avis du public mbote mingi bandeko ya Congo tokomi na 5e président ekosukela biso ndenge nini pamba te boyebi ke Congo tolekisi deja mbula 18 ans nde tokoki koloba
En tout cas, il y a maman sacré et belé belé Joseph Kabila ou Abomi Badou, Pena Bandeko ya PPRD, Kase Félix Asangani na Bango, Eko Souka Nengenini. Tokota la nouveau président, Ako Mema Bango le Lengenini, Nengenini na Kosa la pote ya solo, Ako Kako Solo la Naba Kongole, Nyoso Oyo Bazali Ko Conteste, et surtout Batwa Bandundu, Oyo Zali Bongo, Fievi ya Marte Failu, Eko Souka Nengenini, Bandekwa MLC ya Jean-Pierre Bemba, Bandekwa ya Moïse Katumbi, Kasi, Bande kolangai, mokolo ya lendi, ezali bongo, oyo, bolimbi sa paseke, ezali kaka, eloko tuzali kosala. Nzambe, apambola bino, pote ya solo, Félix Tshilombo, yende moto akomi, président, ya sika, ya mboka na biso, mboka ya Congo. Na ibisa ki bino ki ya solo, bande ko, muluba, azali pe Congolais. Ndenge, tomona ka mousakata, to basakata, bayandi, batandu, batunyo soto, to mwen na mboka ya Congo, to zali na 450 presque dialect, o to bengi ba lang, to lobaka. Biso nyo soto, to zali na posa, po zali mboka na biso, mboka ya Congo. Kasi ya solo, 5e president na biso, yeyo, to matato kita, bandeko, to yebite, eko souka ndenge nini, Félix Tshilombo Tshisekedi, ako prete serment mikolo koya pote ya solo ya kene ko vanda na ebonga na ye ya bokonzi ya solo mboka ya Congo. Nzambe apambola ngo pambate makile sopani mingi ndenge tolobaki ke ya solo. Toyebi ke Joseph Kabila alekisi 18 ans wuta wuta ki Rwanda ayeki na mboka ya Congo. Ya solo bandeko na ngai, batu kokufa na kokufa, Félix Tshilombo ya solo to sengi na yo, omoni sa ki asolo yo zali Kongole, pote asolo, mboka ya Congo kimye kota, pe tolingi tribalisme te, na bande kwa baluba, bozala na kimya, pote asolo, Congo zali ya baluba te, Congo zali ya batu wa bandundu te, to tobengi bayanzi, to basakata, kasi Congo ezali ya peple, ezali ya ba Kongole, oyo bazomi na ba Congo, oyo bazomi na bandundu, pe Equateur, pe o Congo, pe tozwa mikuna na katanga na Lubumbashi pe pai ne pai. Bande kubana ya Congo nyoso, toza na bokebi, pe toza na kimya, toza na esprit patriote, pote ya solo, Félix azali Kongole, kasi ya solo, tomo nisaki ya solo, bae oye azali na bango, bango bazali pote ya solo, ba oye la bomengo, oye ya bisu, kasi ya solo bande ko. Soki tozali vigilant, tale sika toko kotsa esprit patriote, esika wapi oyo mboka na biso pe, Eko kende liboso. 5e président ya République démocratique du Congo, ezali bongo Félix Tshisekedi, yende moto akomi 5e président ya République démocratique du Congo, yeyo elombe mobali. Botika la malamu, bayeba so balandaka biso na avis du public. En tout cas, nzamba pambola bino, ezaki bino ndeko Congo alenga. Matondo miki.